Kolala kolamukeza habitude tozali bongo on dirait qu'il y a Sentinel TV tozoli kapena Soft 15 TV on dirait qu'il y a Canada biso na Sentinel TV toyaka ko éveiller batu toyaka ko beta piololo po tozaba Sentinel soka vandi na likolo amoni likambo akengelaka abelelaka po batu bazala sauver. Oyo ezali nani Facebook page officielle ya Wankovia Binomo Boutali depuis yesterday a commis bientôt une nouvelle tuerie. Tenez-vous prêts. Atie affiche hélicoptère ou bien avion de chasse à l'icolo hélicoptère avion de chasse à l'icolo Atie Niatakwans tuerie et alors tenez-vous prêts bientôt une tuerie. Nakati ya photo oyo le bato babengi ngai bayebisinga pasta kota tala yebisa biso makambo nini oyo so na bomoni mutu akangi photo azangi chemise na likolo a PDA mobali wa bimala mibali soki botali alobi ete bientôt une tuerie c'est-à-dire ye azosa la publicité ya ba tuerie ya ba Rwandais ya ba Ougandais na mboka Congo. Bientôt une tuerie wana banani bakosala massacre wana ba Rwandais bakosala massacre ba Congolais. Donc ye azosala propagande ya ba assassin ya ba criminel mbongo eloko ba futelaki yango wana. Siko eloko ezokamusanga ba Congolais ya bazoba ba reno sombango bakozala ebele babimi libanda moko kutu na ba commentaire déjà lobi tozo zelango boma biso kaka. Il a commis. Nous sommes prêts. Nous sommes ensemble toujours jusqu'à bout. Lance-nous la bombe atomique. Toleka. Monsieur a commis le sel et l'unique. Il y a un autre bino na petit déjeuner. Il y a lobby. Nzamba bomaki batu bazana violence na batu ba zoba batu ba maele mikuse mutu azo annoncer bino tuerie ke ba boma bino kala mingi te na page na officielle bino nyonso bozo tangango bino nyonso bozo monango bino nyonso bozo kumisa mutu oyo azo sa propagande ya ba criminel ezama mingi. Petit déjeuner na banda kuna bino. Comment nganga oyo akoki ko se permettre akoki ko zwa audace ya ko vanter ba tuerie ya ba massacre ya ba Rwandais na Congo. Bino atbo kumisaka datbo pesi audace wana. Maintenant azo annoncer bino que il y aura bientôt des tueries na Kinshasa. C'est-à-dire Kabila Mutaebisi. C'est-à-dire Balia Kesika Moko. Baza benemi à Congo. Baza benemi à Congo. Allô? Allô? Allô, Pastanen. T'es madame. Donc, bateau yo, bandoko ya Congo, bazo kate. Donc, namoni, on dirait donc par groupe ya nini Kanchachi. Parce que n'a qui ont déposé accord 4 na bango wana accord na bango basinyaki et pas kanambe. Sikoyo Jean Lucien Mouloussi soki nani na mususu wana mutu munene wana soki bali banga soki pe nani wana soki pe nani. Na Kim Wadondo, na Kojo, na Kamere, donc, partenaire na Kingakati Kopesa, Kubazaki Sobi Kombe, Wakipesa Korwa Nepakana. Sikoyo na moni bakanyi photo sur na Rwanda, na Zuma, na Eduardo Santos, na Kanambi. Bazolo Bao Soki Tshisekedi, Oy Kokota. Rassemblement baboy ko kende baboy ko ndima dialogue wana
azo risqué donc Sadek azalaki wana alobaki na ye akointerdire soki na nini et puis maintenant namoni bakomi na mokuse kaka ndenge wana interdiction soki insurrection soki nini et puis donc ake kofanda lokola roi donc bango nyonso tu basali keno Congo ekende na accord oyo bango basali oke Tshisekedi arespecte nini oyo bango basaccord oyo bango basigné donc namoni na message mo wana bakomeli nga namoni mpe na photo ayekana bango na Edouard de Santos nasu bon wana merci ndenge olobi mais dossier wana eza dossier moko boyebi yango bien ke biso toza na kati kuna eza baaccord ya batuti baya bacongolais te et puis constitution ya Congo bango bato bakochange yango te etali kaka bango biso toyoka bango te tozelaka le 19 et puis donc nga namoni ce carton jaune oyo bango batiaki oyo batie soki na novembre awa pourquoi pas kaba donc le 19 décembre donc ekoki kaka te bato bazonga bapale te alebotia mutu donc akima mutu tu na libanda na ari ouais likambo kutu leo yo bengi nga naza en pleine émission nazolobela kutu kota na Facebook ya Koffi Olomide asali affiche na ye akomi bientôt une nouvelle tuerie c'est-à-dire bayebisi déjà Koffi ke baboma na Congo lokola bazwa bakongolais bapigeon na bandeke baboma mikolo nyonso totala tour ndenge osukela bango quoi donc nga naza na kati émission merci de obengi nga na si ça comme ça nozongela merci quand même ok merci bino bomoni na travers na l'équipe monde entier bapesa l'information makambo ezoleka bauti koloba makambo ezoleka na Angola mais biso makambo ezoleka na Angola etali biso te tosi tokebisi bango ke bayeba ke constitution ya Congo bakoki jamais kobrada yango pe jamais bakoki komenacer bakongolais na mboka na bango siko eloko ezokamwisanga kaka yali comment na kati ya Kinshasa na kati ya Congo garçon oyo ya Sierra Leone oyo azali 50% congolais awa botama na Kisangani akoki kokoma mpe kosala publicité ya kovante tuerie na bamasake ya barwandais na Congo. Alors bino bacongolais bozala ba première personne à kosomba ngo bozala ba première personne à renobi nango esengeli na bino boyeba ba serviteur à Satan même Michael Jackson ba annonçaka l'événement avant le 7 na États-Unis Michael Jackson a yembango ke ba tour wana mibale ekui eza même na album na ye ba garçon wa bandoki oyo ba PD oyo ba bimana mibale na ba mère na bango na ba sœur na bango na bana na bango tango bazozwa audace ndenge wana kosala biloko ndenge c'est-à-dire ba obanga sute ki ndoki komi ya vis-à-vis et yo congolais ole o frapper yo reno somba album ndenge wana binyam akanisaki soki abomi zobozi respect kozonga to kosambwe kosila mais karma pa yo wana zomelie ke mwasi na ye akanga ye sentir parce que amelaka longwila mpe akende kofutela yango badanseuse na minui soki alangwe bato tu bayebi ke bazobeta lisolo na ye eza comportement na ye me nga sikoyo eloko ezotikenga yali koma bacongolais bazondima yango bazotia bacommentaire pe balobi bazozela moso alobi bwakela biso bombe soko obwakela biso lokola déjà avion de guerre yali bien aimé il se prépare des trucs ba musicien ya Congo ba ndoki ba bata misala mabe ezala ngonga oyo futo bana kosokipe na bango donc biso ba combattant to sala ki RRT to sala ki toko to gai mungu nzambe ya kopekisa ba un civique ya boye ba salopard ya boye ba démon ya boye ba ya ko beta ba concert na ba place biso tozali bino bana mboka bomeka koyoka ba nzembo ya muto te ata na pexi bino ba mvute koyoka na bino bomeka kosomba ba nzembo wana te po bakati ya nzembo wana yozana degré makasi ya mvutement na kindoki oyoki yango bloqué yo oyoki yango bloqué vie na yo oyoki yango et comme si aux femmes de nuit au mari de nuit naï je crois zobozi a uti kokende matikeli biso
héritage monene ya témoignage oyo mutu akoki ko puiser na côté nini garçon oyo atikali chemise polele to le polele la kisa démoniaque pour azali pédé pour asala ba menace à vous. Donc bientôt une nouvelle tuerie. Ticket une nouvelle tuerie on est à la taille to quelqu'un de lui, quelqu'un de tien, quelqu'un de sa famille, quelqu'un de son entourage, mais ba congolais nzamba li kana protéger ba. Omoni le biso tozoya na Sentinelle TV, ba tebele ba moni yango ha. Ba moni yango normal. Mais ngale ba benge ba yebisi ngango kaka pa malamoko na koti na tali na beti pololo piololo po na funga bino miso. Musala Sentinelle ezani. Musala Sentinelle azalaka na likolo azota la ville na se azota la mboka na se. Azo kengela. Azana tour ba benga ngo tour. Soka moni déjà binemi bazoya abeleli. Po ba oyo bazana molimo nzambe. Ba o ba ba na nzambe. Bazeba ndeni ya kokima likambo. Omoni na internet siko ekoma soyo mutalobi makambo kitoko batuka moke batu bakotala. Soyo mutalobi ba bêtise tala batu ebele. Na yebi ke tokomi na tango ya dépravation de Murph. Donc na kati ya dépravation de Murph et ali na Murph eza na batu mususu na kati ya dépravation de Murph eza na batu mususu oyo ata likambo eza kitoko ndenge nini ekwatire ete ye akendaka kote buzobe ali eza na batu mususu makambo ngana koloba obenga ngo polémique aobenga ngo na luka ba problème. Oui, nazo luka ba problème pour na sauver yo okota na buzobo te pour banzembo wana na kati eza na degré ya makasi ya mvutema pesa na bondoki na kati parce que ata bino moko mutu akeno sala pochette na ye ya Maxi single na ye aloba ke bientôt une nouvelle tuerie azo sala publicité ya benemi ya Congo na éviter garçon oyo tant to libérer mboka na éviter place ne où ekozala na zo aza mutu normalement faut botie na zo place ba makaku ba ali yepe botie wana so bo rater place ba makaku botie place ba ngulu parce que ngulu aza mutu oyo asokola ka salité après asokoli propriété amidindisi sur na kati ya salité. Comment mutu oyo alobi aza censé alobi ya ko kuma président ya Congo ya Sierra Leone teme ya Congo. Et mais aza ko ça la propagande ya tuerie comme si ba massacre o islami na Congo ezo plairier. Comme si ba bibembenyo soto le na Congo ezo plairier. Malgré ye moko selon déclaration zobozi ko boma ba morne ko tout abangona maboka ko ça ba sacrifice ko bebi sa ba danseuse ba danseur o nyos ba leke panaye ko bebi sa bana batuna kindoki makamakasi mais yeba ke loko nyos to ezaka ne bande pesu ndeko nanga bino ba oyo pe mususu sorry biso ba to sa pédagogie to za na éducation o ba bengaka éducation anda kuna éducation diffuse. Bat mususu ba kozwa éducation na ndako te mais ba kozwa éducation na bala éducation diffuse ali oyo média ezo pesa yo mais éducation à média ezaka contrôler te ozo zango oyo wango ka nde mwana brut siko mutu na yo moko fo fongolisa yo éducation makasi ali éducation oyo ya kitoko ezali ozo zo na école ozo zo na ndako ya malamu pe na balabala poko ozo éducation mususu moni mama muninga azote ya mwana muninga makama malamu alobi ozwi mais balabala na éducation diffuse eza éducation mabe oyo ebebisaka bato na internet yo ozo eloko brit omoni photo oyebite na se ya photo wana makamani ozo bomba tala nzambe na malamu na ye na mawa na ye a permettre ke na kofungola bino ke mutu oyo bino boyoka la musique na ye un grand sorcier, un démoniaque, un PD, azo ça la propagande que na Congo il y aura des tueries et azo ça la propagande ya ba Rwandais ndenge bazo linga ba massacrer ba Congolais. Et là on nous surtout za ne bande na sukande to yoki ndeko bengi awa babi na Angola kuna bazo ça la ba fête déjà que bazo menacer Tshisekedi. Mais Tshisekedi n'a rien à perdre.
Boarbo Koutaza trop jeune, tu sais qu'il a déjà plus de 84 ans. Soki Lelo a koufi pour na Congo et qui a libéré Congo. Atika li libela gravé le kola Lumumba. Batu bakoko bangeza ba nemwana nsemi. Oyo ndenge boke tu as so face na ye aza li passe nzoka ya vice-président ya Sud Soudan. Mais akenda komona na ba Congo ndeni. Alo batande ngona futoka nga bango tozongisa bango na ba pays d'origine na bango. Bande kunanga bomoni e bandeli ya vidéo oyo ezali li soloté, eza film té, eza réalité, moto a posté azana makanisa, azana message azo pesa. C'est-à-dire azo supporter ba crime, azo supporter ba criminel, alingi makila sous tanga po ye to yebi ke ye azali vie tati wata, azali vie o abomaka batu, vie liwa, azali oyo mosala ne yangwana. Donc nzambe alenga na kozwa lokumu po eza maami. Nzambe azwa lokumu. Boni c'est vraiment pour na ndenge naza na kati ya émission ba pele zo le kazo kota moto kota samozate pour peut-être ezali privé. Alors nzambe aleka ko kangola biso miso. Tango tozo ya na petit déjeuner chaque tongo tozo le kana Sentinelle TV pe tozo le kana Soft 15 TV ezali ka rapona ko éveiller bino. Ezali pona ofongola bino miso. Ezali pona kopambola bino. Ezali pona koluka koyebisa bino makambo nyonso tunde ezoleka. Nzambe o atie biso na bino tozala ensemble bolandaka biso ezali kaka po tosolola na bino tofongola bino miso. Nzambe akoleka na kopambola oyo nyonso tu azolaka biso oyo nyonso azolanda biso pe azomettre en pratique makambo toloba. Biso moko toyena ba fait oyo bomoni bino moko eza na Facebook wana so ko chomona to inventé te to koseli mutu makambo te to luka pe base te tozo luka koloba vérité pour batu baza sauver na bendi yo matoi na fongoli yo miso koyoka muziki wana te kosomba pe maxi single wana te parce que eza na gaz makasi ya bondoki ya envoûtement ya sabotage na kati moni bato bele so bakomi pena kokufa babanga na bango lisuwa te bakoma kosala mabe po bayebi ke bakomi na suka. Congo ezali mboka nzambe. Congo ezali mboka nzambe apesa na bakongole. Ba déclaration na bango to bakor ya lokuta yango te kobotola biso Congo. Nzambe aza na contrôle ya Congo. Tozabo na petit déjeuner yaka na tongo nyonso kolamusa bino, yaka na tongo nyonso kofungola bino miso, yaka na tongo nyonso koéveiller bino. Tongo alelo ezala tongo alipamboli. Tongo alelo ezala tongo malamu. Ba maman nazo beta c'était chaque jeudi minuit na samedi na tongo boza na jeûne et prière. Jeûne et prière bozaka na sujet misato. Kolela pona mawana nzambe kitana ndako na yo. Na mboka Congo pe na mboka oyo zali. Tant nazo ba na ndako na pona bana na yo, pona ba entreprise na pona makambo nyonso zo sala. Yami bale kolela poete bandeko nyonso basambelaka nesika lokuta bakutana na nzambe babima kuna. Yami sato makila ma Yesu e purifier corps, âme, esprit na yo. Corps, âme, esprit abana na yo. Poete ba flèche nyonso to monde des ténèbres. Ba kolakela nyonso to mabe ba programme nyonso basala ki peut-être ba lia moko na famille na bonne année et ça la nul le sens de fait. Et on va nous alla ndenge to bandi awa ti le 31 décembre. Ndeto silisi. Jeune pour na ba maman. Soki papa frère olingo kota ozala bienvenue. Et on va nous alla chaque jeudi na minio matingomba. Kozela kutute ko biso to stopper sur mon d'ordre. Ozo bondela pona mawana nzambe likola bomo na yo. Ozo bondela pona makila ma Yesu etangaki na butu o etangaki na Golgotha ekita likolo ya ndako na yo ya bana na yo. Ozo bondela poete ba bilakeli nyonso tu oyo nyonso tu monde de ténèbres bonsaki pona vie na yo pona bana na yo ezala nul le sens de fait. Et yamisa tozo bondela pona ba chrétien nyonso
Et ça va tout les lots, balobi ba chrétien, ba kenda ba église, ba sambela ba pesa ba dim. Mais ba ça ba chrétien te. Soko tangi na Jean 3, banana 1 tina 10, ba beta lisolo à Nicodème. Nicodème azaki moko ya ba ancien de l'église, moko ya ba konzi église. Mais Nicodème a ebaki nzambe te azaki na abotami ya sikate. Yesu akuta ina yebisi Nicodème na abotama te ya siko, za chrétien te. Okota lola te. Lelo pe tozana jara bati bongo ayemaka na église, asala kaba mate ya kitoko tout alala na église, amakamano sur l'église mais abotama na sikate azape mo Kristo te. Il faut moto bonde la nzamba fongola bango miso pote mukola suka bazala na kidiba te po nzamba bana yeba binote. Alors kolala kola muka tongo ya lelo so nzamba la musio pese merci netula sans oreille. Tozo tombo la mongongo to bani ko pesa nzambe merci po ndenga zo fongola ka biso miso. Ndenga zo batela ka biso, ndenga zo tambola ka biso to tomboli mongongo to bani ko pesa nzambe merci. To komisio yao to netolio yao yoza libanga natal kombono Adonai kombono El Shaddai kombono Narcisse de Sarah kombono Cèdre de Liban kombono Yoshua Mashiach yonde mozalisa likolo na nse yonde nzambe malamu yonde mobateli tala ne bandeli ya émission na biso to tie affiche oyo balobi nouvelle tuerie na Congo. Yolobi tout ce qui est révélé et ça nul le sens est fait. Tout ce que nous stopper esprit à la tuerie. Tout ce que nous stopper esprit à la massacre na Congo. Tikete likambo à la retour à l'expéditeur. Na ye Wankovia, na Kabila, na clique na bango ba Rwandais. Il retour à l'expéditeur et bango. Ba plan ba bongisa ki pona kufa. Ba plan ba bongisa ki pona massacre. Et zo bande ko na bango, et zo bango, et zo ba famille na bango. Bana nzambe bazala couvert par le sang de Jésus. Maculé tangaki na Golgotha et couvrir ba Congolais partout ba rozala afin que plan o ezala nul le sens est fait. To bonde li bon na Congolais plus. Bien aimé ezala qui petit déjeuner à lelo. To sali encore pour na ko éveiller bino par rapport ya information to zui pe to lingi mutu na mutu ami kotisa na kati ya likambo yo afonga miso a yeba kotamola obanga nzambe ozamala. Nzamba za nzambe malamu, nzamba za mobateli, nzamba za motomboli, komone Adonai. Baoba osaka na nzambe, nzambe ali, nzamba ko sakate, nzamba zo sala, pe azo continue ko sala. Pe nzamba ko juger moko na moko oyo azuba kisi po aboma. Azuba kisi po abebisa ba vie abato. Azui bana bato akangi bango otage, anyokola bango, a violer, a boma. Abeb sa ba vie na bango, abeb sa ba chance na bango, a bloqué ba vie na bango. Nzambe nde muta sala bato. Zobozi alobaki, toza déjà na Satan, tokoki kozana profiter. Tikete likambo oyo ke na kokokisama. Nzamba tele misala nyonso to ya monde des ténèbres au quartier latin, na mokonzi nango, na bato nyonso to basalaka. Moto na nzambe ke kozikisa misala nyonso to ya mabeza kuna. Bana na nzambe baza kuna ba oya benga baza la sauver ba bima kuna saint sauf nzambe malamu mobateli malamu makila na yo et couvrir bato nyonso bazolanda biso makila na yo et couvrir ba oyo nyonso ba bengami na yo afin que miso na bango fongama po bakwela na mitambo te tobondeli bongo oza nzambe malamu ata bafingi nakolanda Yesu ataba fingi nakolanda Yesu ataba fingi nakolanda Yesu nalapinda inakozonga na simate ataba tongi tokolanda Yesu ataba tongi tokolanda Yesu atabatongi tokolanda Yesu tolatinda tokozonga na simate ndekotika kindoki yamba masiya tikaba mami watayanda masiya tika kobomisa batwe landa masiya tokozonga na simate
oyo bino bo décider makila yesu ko stopper ba tuerie makila yesu